Donc l'air matanga dadi yé na koka ko bimaka mbala monte na kene pona keka matanga na lela dadi et puis so li dadi na zonga to ba africain ba famille ba mona ke biso ko to kufela kingandi mire ya kité kuna to kufela kingandi mire ya kité ndeni ka dadi akufi mire ya Congo omoni quelque part ngo lukela nga ba problème moko boy na famille o bato bazo poser ba question ba nga ba yeba ngote. Exactement. Vous comprenez? Banga ba yeba te problème nini on nga na kozwa na famille na nga na kokende kolela dadi. Bien sûr, na leli dadi na Angola, emso na leli dadi kolega bato ba leli dadi na Congo. Regardez mire na réclamer ba droit na nga. Ndebo pesa ba $15,000, ba $20,000, ba $30,000 ba famille. Famille dadi elie mbongo ya dadi, famille pululu bale mbongo pululu, ezo sele lo tenga mirene na bomo ibo. Bopi ambo na nga mona sala bila na ngai. Na yebi ke na so bali pongo bo na famille na pongo bo na ba na pongo na bo pesa mbongo lié ke bo pesa mutu akufi nde bopi mbongo. Et un important c'était pour nga mirene na sali dadi sali ba théâtre na ye akufi amoni ne mbongo ngote batu musu balia ngota lelo mwasi na bana ba se retrouver libanda. Donc cela veut dire que pesa mutu mbongo le razana bomoye mo kaibe mbongo na osalela ngo nini akabo omoni nga mirene na zabona le ka jamais na émission mo boye chauffeur na nga vandi na leki na contact na olaxa oh yebi oh ba yebi te moni mirese Angola oh moni mirese ne lefana na Angola oh Angola kutunde e baby singa Angola kutunde e vandi singa nous avons Angola ngo naza na Angola pona yebi muto ya bomba ni aleki yo na maye na yebe lo ni na osa na Angola mutako oblige ngai te ko banga mbula mpepe te fozele beto pola ndo banga elote yango epesa nga kanda to bat ba Angola ngo beza ngo poto te po mirai ba neka ya kolela dadi est-ce que songa kene kolela dadi de delinga lamuka bato baleli dadi na Kongo lamuki te tina suka bakundi dadi ka mirai mtalinga lela dadi ne dadi linga lamuka. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Tout va dépendre de l'ère à laquelle vous allez suivre cette émission, mesdames et messieurs. Nous sommes très contents de vous retrouver encore une fois, messieurs et dames. Mais cette fois-ci, nous sommes invités et nous prestons service à Miraessa TV. Ah, n'habitez quoi, ma chaîne à Boye. C'est ce que nous voulons. C'est-à-dire la révolution de la modernité. C'est toujours comme ça. C'est soutenir et se tenir la main vers l'autre. Mesdames et messieurs, nous sommes très contents de présenter aujourd'hui l'émission de la chaîne Nabino Miraessa TV et la chaîne Oyo. Il y a artiste Nabino Miraessa Boyebi. Moi, soir 4 la batumangala. Moi, soir la batukana na kata scène yaza toujours Miraessa ce boyebi qui Miraessa boyebi de quoi elle est capable ndenge nini à se pelisa rabino na kati ya ba film au Bolanda c'est une actrice plutôt comédienne autosarane na kati ya République démocratique du Congo et puis na Afrique Mombaboyebi parce que elle est connue de partout. Lelo tosanaye droit de réponse. Pourquoi tobenga droit de réponse? Parce que il y a des gens oyo balobaki tellement moins trop par rapport il y a ndenge ndeko na biso Dadi Kitambala autaye ko kufa. Vous le savez bien que Dadi Kitambala na Miraessa bazalaki na proximité makasi. Alors pourquoi Miraessa abimaki Kinshasa te pona ko kiende na ba obsèque ya ndeko na biso Dadi Kitambala? Est-ce que akimaki, est-ce que y avait-il de secret mususu ezalaki na kati wana? Est-ce que Miraessa alingaka sala matanga a Paul roi bato bayebi kaza azalaki pembeni ya Dadi azwazwa mwa ba contribution batebele? Nous allons elle va répondre tout au long de cette émission. Je vais co-présenter cette émission, messieurs et dames, avec un confrère. Il s'appelle De La Foi ndeko na biso ya Diamant Vert TV et aujourd'hui nous sommes avec lui. Nous allons bavarder avec Miraessa ainsi que son groupe Tout Choc Luanda. Alors messieurs et dames, Miraessa, boa tarde. Boa tarde, c'est. Au bigo côté si un peu n'importe dans ma casse Miraessa. Yeah, nyonso bana français balobaka tout ça s'apprend. So comme na mboka lingala ozwi lingala comme na mboka portugais oyekoli portugais. D'accord. Miraessa, je rappelle que
bandero surtout ba hôtel la biso na kata ya monde disséminé à travers le continent. Bon, non rappelé au thème nazo avouer que nous sommes fanatiques. Na yebi numéro 0 penda. Ah BBC. Ah, na yebi ko za fanatique na numéro 0. Ya. Non, c'est vrai que à chaque fois total arba film aux alarampe au décédé marquaka à chaque fois on peut se rôle au salango toujours bien au salango avec passion et sur ces banderonniers surtout au balandarayo ba fanatique nayo balinga ina pesa bravo en pleine mission. Merci beaucoup. D'accord. Mira ça les loto yenga ndeko na ngai de la foi tu es ndeko na ngai de la foi parce que elobami moi trop. C'est vrai que Papa Wemba Loba matanga et silaka et pas bato libana mais bato kati matanga silaka te ba continuera ko le la bato bazaki trop cher et pas na bango depuis que Dadi a kendaki azana biso biso sauté que son homme repose en paix. Miraesa, tu n'as pas accordé une interview na journaliste moko to na mutu moko. C'était pourquoi en fait? J'ai non dit na boya ki penda ko sala be émission makasi parce que na bande ko mona ni na ko loba te par rapport ya liwa ya Dadi. Ba critique ezali na webele o bat baloba ki po mokile mesana o loba mais ngai nazwa ki choc makasi parce que Dadi lena loba im comme sou que Dadi aleki même na bande ko nanga nazwa kale msu temps ko vanda na bande ko nanga ya famille ba 10 ans 12 ans 15 ans mais Dadi to vandi ne place moko 28 ans ya carrière ya ngana ene to bandaki nande lelo Dadi akufi 28 ans 28 ans c'est trop et ça penda au boti mwana koli atangi pe université à Balipe donc nazwa ki choc moko batu ba comprendre ki ngote ba komé ko tunanga o bon mire azolela Dadi makasi bopoani parce que nazwa ki penza choc effectivement batu ba komé ko ba ko bandeko bimana Dadi kitambala ko bimana Dadi ou pas ya ngote eza raison na ko lela Dadi makasi so to bimana Dadi aza mobile azaki mobile ya telemi bobabi mobile ya telemi ya ils a problème te ke batu ba ko zo ngo sujet na lela qui est par rapport à tant to vanda ine mingi to banda na e to bimi na e esika moko to saline succès esika moko donc parcours na nga ya vina Dadi to kenda ki nzela moko donc ezaki choc pona nga secret makasi ya to yebana ki pena ba secret ya mabe na ya malamu to yebana ki ya malamu c'était comme quoi o eko so fandi botango banda ko lela ozo se rappeler na makambo wana. Bon, bah secret malamu eza mo ebele parce que dondo kenene ba cop pe mo ebele boke pa boss mo bo beti mato le binaye bozu mbongo boko pe ko voyager ensemble donc tout ça mo ebele na Dadi na vie donc ezaki choc mingi vraiment pour na ngai na absence de Dadi. Alors tolingi to beta mingi maramba mabe mingi te parce que so muta kufi azala kara malamu mais miraye ça la question et l'actualité restent le même. Pourquoi na matanga ya mutu azaki trop cher pour na yo kokai robima Congo te? Merci pour la question. Yango penande na lingi na sala émission pour na répondre batu mingi o babeta libako pour nango. Pour mes aiki ko kende Congo nazanga imbonga transporter pour na kelela Dadi. Nazanga imbonga transporter. Nazanga imbonga transport ya robima Congo te. Nazanga ipelo ko robima nango Congo te. Pour na ngezala ki nini? Ke banda na ya Angola na famille na biso bandeko na nga pe bakufa belé bandeko papa na nga bakufa bandeko na nga bakufa na kenda Congo te sikole Dadi akufi batako ba comédie musupi bakufa ki na kenda Congo te le Dadi akufi ba monika mire ya ye Congo na oké Congo na leli Dadi na silisi famille na nga ba ke mire nda ye Congo se ka ye na mbongo matanga ba préparer ngo te fête ne to préparer ke na obongisa fête po lobby fête eza matanga Dadi ya ki brisque malgré bela ki ya ndenge moko te ke o mutako bonga mawe ba ke Dadi akufanga na ebe Dadi akufata na ebe Dadi obika donc l'air matanga Dadi ye na koka ko bima ka mbala monte na kene pona ke ka matanga na lela Dadi et puis na li Dadi na zonga to ba africain ba famille ba mona ke biso ko to kufela ki ngandi mire ya kite kuna to kufela ki ngandi mire ya kite ndeni ka Dadi akufi mire ya Congo omoni quelque part il y a un problème moko na famille au bateau bazo poser ba question banga ba yeba ngote exactement o comprendre banga ba yeba te problème nini on nga na kozwa na famille na nga na ko kene ko lela Dadi
bien sûr na leli dadi na Angola em so na leli dadi ko le bateau ba leli dadi na Congo moi vane que ti lelo na photo na nga profil ya Facebook na couverture na ezaraka na photo ya dadi na longola ngona on te pona ko lakisa ki dadi azaka mingi pona nga biso ba congolais to ba mingi ko loba ka po ba monoke olobaki loba likambo tala likambo na oloba ona lobi eza nini po likambo na oloba la Mireille boye ko pese nini ko sele nini sentiment ka po sala oloba ke pot angolais za poto te Mireille sa ba uchi kutu poto ba e Congo ngana boye ko kelela dadi te pona ko Angola na kenda ki kolela dadi te na boya kike famille na ngemo na kenake kolela dadi c'est que na ina mbongo na ngo expliquer que na ina mbongo to elela oyela ndeni elo ekanga inga yango na mbongo atikende zanga ite et puis na sali matanga la Angola na leli dadi koleka bino ba musubo za Congo na ba mboka mususu ndenga na leli dadi na bino boleli ndingwa pona ko kata yote premièrement je dis merci d'être là. Merci à quoi accepter que tous anayo na Miraesa TV chaîne au monde entier Zolanda balobi ndenge ka coronavirus ezo tambola ndepeka Miraesa TV ezo kende alors que l'information sera donnée en direct même pas par collègues na théâtral ainsi que na famille Mobimba ya Dadi Kikambala que je salue de loin je dis mes condoléances à vous Miraesa pourquoi deux questions d'abord elanda na mbala moko premièrement pourquoi elo nezo peso kanda na mamboyo so yo ke omba mo komi monter alors que tant que Maramba Dadi kitaki na Angola sangoye ozaki na Luanda te ozaki na province okiti mbango yo région de bande kona yo ba collègue théâtral bazala na Luanda pourquoi pas okita kinité parce que oye koloba ete o le lier plus que même ndongo le la bande ko famille na yo il y a des choses na lobini nezo pesa yo kanda et pourquoi okitaki Angola pas directement RDC pour mes aboui et en cause na province na bengela ko ya Luanda ezana il y a une distance de monter na Congo. Si si. Na kokai ko kende Congo na lobi lingala. Na kokai ko kende Congo na keko lela dadi. Problème na ngeza ngai te. Ngai na zaki na volontaire ko kende. Problème na ngeza ki ke na boya ki famille na ngemo na nga na Congo aussi le tabande ko na nga ba kufa na bima Congo te. Eloko salinga la bima matanga dadi te yangwana. Après na zaki na mbongo te après matanga dadi faut que na famille oh moi ki ngandi moi nini ndezala to ba africain. Balinga bala Mireille kinga Congo ayeka Congo kolela ayeko kunda dadi pombonga yena ngwe mona nita ayeka ko kunda dadi apulu asali yango te ya yango nde siko ngai moko na conscience na ngai na boyaki na ngai okende Congo na boyaki ke Congo pona na ndenge ya ke na benda problème na famille na ngai te koma boye do yango epesa nga kanda to ba ba Angola ngo pesa ngo poto te po Mireille baneka ya kolela dadi est-ce que songa la kende kolela dadi de delinga la muka bato baleli dadi na Congo la muki te tina suka bakundi dadi ka Mireille mtalinga lela dadi ne dadi linga la muka na Miraesa bato nyo surtout bayebi que à chaque circonstance ça profite na bato mususu et Miraesa que dis-tu par rapport à ba propose ou te pas ya bato Miraesa zaki na besoin za la organisateur ya matanga na Angola pour azwa oh nyonso to za contribution ko uta na Angola pour asala makamuna et c'est vrai qu'elle n'a que contribuer pour et pas non en tout cas je suis désolé matanga dadi le msuna zoka ta courage ya osimba kaete pour na okosala te loro moko nazaki juste ya ko vanda po dadi wana nda akufa ki bomonika dadi akufa ki boyebi te nini esala inga nazoki ata temps ko simba te na yeba mbongo wezo kota combien nani azopesa te juste ezaki kaka kenda baninga na ngai étoile aimé ezoka malo mboto tobande kotambola kotuta bato oyo basepelaka mpe na biso bobruba tokoti le msu place tokoti neti Dani Lutumba en tout cas Dani Lutumba merci vraiment merci pour bato abimisi soki tobetaki instrument ezalaki mpona Dani Lutumba avec beaucoup de respect merci ozo méritango tokendeki kolela pa bato oyo ke bosunga biso tosala matanga dadi eleka lolenge oyo matanga dadi elekaki ezalaki spécialité mais matanga dadi ezalaki bien organisé na nyonso po totiaki pena bolingo moko boye na kati totambola na transparence nayebi te mutu akoza moyibi po abotama moyibi akoyiba ne mais tondozwa mbongo totie na kaye mutu kingana pesi mutu kingana tozokoma
totambola ki bongo. Boyebani, le tête au boyebani wana tu parles de transparence mais carabino mo ba comédien bozana kati Angola, il y a eu des gens qui ont parloté par rapport à Maramandeng wana. Ya, et ça bongo. Moni biso to ba munoko. Partout. Ennemi na yo ezanga. Ennemi na ngeza yo. Toza bongo ba congolais toza bongo. Congolais boma muninga ne congolais. Neti nga ba matanga nyonso na matanga mindondo to sala na matanga ya vie mundweri to sala na zalaka pe na participaka na mamwana elekaka très kitoko ya pululu ka ekutanga na province na zalaite ya on a participate. Donc naza ata bomba mbonga matanga te parce que mbonga matanga to bombi yango osala nango eloko te. Osala nango eloko te. Donc mbonga dadi na kokaki ko bomba ta 100 kwanda te na poche na ngai. Na bomba ngo pona sela ngo lika moko bo esilo ntama matanga dadi le kamabe. Conscience n'a pas rappelé nga ko sali mabe. Mais ça. Na même forme y a ba question na ndeng to kendele kar nango. Jadis ce bo sali ba organisation peut-être ya ba matanga ou ba événement na bison batu ba ya belé pour na ko aider bino. Mais cette fois-ci j'ai eu des réclamations que bozui ba aide ya batu ebele te selon you et que vous allez par rapport ya ni le kuta makasi ya moni bar le roi Mathieu wana ba pesa biso place vient na biso de Gaulle. Merci beaucoup vraiment pour na bolingo la kisaka ya te que le quoi place monsieur zara po bole ya matanga bo somba 30 casier vient de Gaulle ya sera biso pena boya kolela so bo somba paka mai mais boya kolela ndeko na bino to somba 30 casier na Mathieu to somba ba paquet mai à part gado to somba 50 casier to louer ba instrument to louer ba tente to donc 50 tu en as pour nous yamba justement ben pour nous yamba juste ben inviter na bateau bana ba bana na biso ba groupe na ba collecte na ba nin to somba 50 casier d'accord donc to organiser on a ndenge ko organiser pour elaxa ke bateau ba soutenir ba artiste tile yo bazali et puis la bateau bo betele porte bo akangeli bino porte bone o yamba biso parce que mon qui ba ventir par rapport à ba réclamation liboso te za na biso le quoi doit ba musicien te moya yamba biso ezata yamba ande ba boza ba star boza déjà ba star boye bani mais seulement que mutoko bimisambo on a liboso bo senge parce que il fallait bosser le komorobo. Il fallait normalement y aura suite à bien, ayogi suite à ma bien. Deuxièmement, est-ce qu'il va continuer à obimisambo on a pour continuer au sang la bino malam. Papa mbongo oyo bapundela ebembe batangela ngo te. Mbongo ozo kunda muninga okotangela ngo ba foti te po eza ebembe eza ya feti te po lo bakenga kuna yaki na feti. Bo penga mai te bo pesinga nini te bo pesinga ni. Wana eza mbongo to sala organisation po to sa matanga eleka bien. Siko po basa ni siko ne to sa bo. Nani oyo opesa biso 200,000. Nani oyo opesa après salini. Tant on a fait merci na Dani Lutumba parce que na ebi oni na pesa ki na batum soupe ba pesa ki tellement na ba kombo na maona mutute menazo e ba ke yo kanga ka ya Dani Lutumba na kanga ya Dani Lutumba na kanga ki ya Serge George Benz na kanga ki ya ba Mercedes Benz George non comment Gédéon Mercedes. Merci beaucoup, Gédéon Mercedes na nyonso oyo osala ki pona biso matanga dadi elelama. Merci na moi mobali oyo ba mesh oyo comme na nani Tini. Merci Tini Lutikila na geste osala ki pona biso vraiment. Baza bato ba chama. Reconnaissance pour la raté. Merci beaucoup. Et ça na bato ba soutenir ki sans ba pesa le ko eza matanga. Tokeli sous to leli ba pesi. Alors Miraessa, on est en direct devant ma collègue Naoum Soubazan RDC. Ce n'est pas pour vous juger, mais c'est juste que l'émission est dite que droit de réponse. On est là pour arranger de certaines choses. Morale, mémoire, baby n'a pas parole, ils allaient soigner na ba parole. Parce que la foi vient de ce qu'on entend. On ne peut pas rectifier. Alors, ni nos enfants, bandeko balobaki, bandeko bayimaki, bandeko bachaki misat. À propos de Miraessa, parce que quand vous avez une RDC, vous avez longo, vous avez une histoire à faire, vous avez une banzonding. Alors vous avez en Angola, au sali acte d'amour pour n'andeko, vous avez une intimité, mais bango balobi. Qu'est-ce que vous avez à dire dans moto azolanda yo? Netinga mirene na vanda nanga na nga pena mire som ta vanda lobi mabe nanga eza manda lisha, manda lishu. Po au monde ngai mukolo monte na porte ndako non ya obete le porte ke na kufanzala. Donc mutu nyoso ta lobi mabe po nanga
na réponse à pesoté na opesa réponse à bateau ba déclarer qui par rapport kena kinole la dadini na pi réponse oh non c'est tikali oh non ça lobaki oh collègue on a na lobaki akolo ba pour nous connaître sepela ki loba faut lire réponse manda lisha quand ngaza derrière caméra zo loba loin de commissaire Mireille Lolendo et comme ça Mireille Lolendo te ponga na Congo na za ki bien moni bate be ba ta mona mituka na Congo na sima na nga za na Congo na za véhiculer na za na ba boutique na za bien na Congo na surtout Congo Angola de baby singa na Congo ayebi nga minga na Congo na za muta pasité na sala muta passe na Congo te na Congo na vivant na pasité bato ba ba contact ile msi be mission na 20 heures ponga na tambola na sala na tambola na mituka liboso ba te pele ya solo eni mabe Mireille pe na Congo na mutuka penza ba mona na tournage na mutuka ba yebi oh alors oh azote mutu makasi ayebi kate mutu makasi moko ya nute nada omoni nga Mireille na zabona leka jamais na émission moko boye chauffeur na nga vandona na leki na contact na olaxa oh ayebi oh ba ayebi te moni Mireille Angola oh moni Mireille ne leva na Angola oh Angola kutunde e baby singa Angola kutunde e vandi singa nous avons na Angola ngo naza na Angola po na yebi mutu ya bomba ni aleki yo na maye na yebe lo ni na osa na Angola mutako oblige ngai te ko banga mbula ya mupepe te fo zele beto pola ndo banga elo te ba yebi na soma mutuka na mbonga production te na soma mutuka na effort personnel bato wana ba mataravion na sima bato nga mataravion na sombi biye na nga na Air Ethiopia na Air Kenya na mati na ke voyage musupe ba beta basolona matata hélicoptère te longoleta na ndolo ki tisata na nini nani te menga ya mata na oblige matanga dadi photo la uniforme to lata pe uniforme bato ba bomba banzoto pona olaksa bolingo na ndenge ni parcours mutu olekela nini merci. Oui, merci beaucoup. Tozo continue na Mireille sa CPI comme vous disiez. Donc même moto azolanda azobanga CPI, alobina logima na CPI. Alors ezape façon ya ko éduquer pe bande comme so bazolanda que tout ça là ngo na bande ko na biso tant que toza vivant to ndenge nini. Acte sala na dadi. Pour mes amis, ngade Mireille na réclamer ba droit nanga. Ndebo opesa ba 15 000 $, ba 20 000 $, ba 30 000 $ ba famille. Famille dadi elie mbongo ya dadi, famille pululu bale mbongo pululu, ezo sele lo te nga Mireille na bomo ibo. Bopi ambo na nga mona sala bila na ngai. Na yebi ke na so bel pongo bo na famille na pongo bo na ba na pongo na bopesa nga mbongo lieke bopesa nga mutu akufi nde bopi mbongo. Et une importance c'était pour nga Mireille na sali dadi sali ba théâtre na ye akufi amoni ne mbongo ngote batu musu ba lia ngota lelo mwasi na bana ba se retrouver libanda. Donc cela veut dire que pesa mutu mbongo le raza na bomoye mo ka ibe mbongo na osalela ngo nini ekabo mais Mireille ça par rapport ya makambo au soulever ya makambo ba contribution c'est comme si les kambango comme peut diviser bino ba comédien parce que le commis ba bazo ba opportunité ya okende et pas peut-être je dirais maman Olive Lembe na bato bazo ba opportunité wana te bato bazo kende kinga kati sikoyo na koyoka bato bazo atteint ya kokoma kuna te bozo ndire na moi ba kanda morobo ya kati ba benga ba ketu c'est comme si yango ne mtezo faire naître ba poison lelo et tout ça eza nango non pour moi wana kutu eza nango loin de là. Congolais aza ennemi ya Congolais. Maman Olive pour mon Mireille faut qu'elle aime sous na na canal la mutu. Pour mon aime sous mutu kingani faut qu'elle na canal la mutu. Siko mutu aza liboso na fa fongolelo mutema kwa memayo. So fongolelo mutema to okende te. Siko ndeti biso do patuka te to do beta pe mutu te to sala mselo te. Ndela zanga ngande ya na futela mwa kikuku na ngai. Na zanga la mwa na liaka mwa fufu na nga mwa kwanga na nga. Po na nga vi na nga. Emelior. Et tu comprends que dans le cabine, on va voir comme il faut la te, on commence sutuka, on commence na obanga banga, on commence à tester, on commence à la boy pose au banga. Donc net inga boy. Et là bas on dit allez donc. Naza pena très alerte, madame na liya matembele na liberté que liya musumi na kaka. Mais Raïssa, oyebi quand même que bino obo sala ba succès kala, vous sali ba succès moi. C'est-à-dire, moi, 5 ans ou 10 ans avant Bandeko, c'est comme si
et ezobima c'est comme si na ndenge musique ekendelat bato basara ba succès va ba wera basala succès ya musique kaka ya succès mais ya mbongo te et lelo bandeko musu bazosala ba succès na bango zokotela bango mwa muke eza problème te et mabe nango eza ke bango kuna bazala traiter le roi bato akisi bino bazala traiter le roi bato akisi te po bozwa te na ndenge ya théâtre te nga nazo na théâtre na ndenge ya profit ya mokonzi te bien nini te théâtre pene futanga na ndeke Mira Issa pena ami futama na sa pe makambo mutako osa na vie papara na nga pe ba sepela mais wana mokonzi wana pas obenga bango par rapport ya musala na bango ya eza problème on a lobi eza problème te bible lobi sepela na lipambola muninga po nzamba sani mais on dirait zo sepela te nga na sepela na mutu nyonso na ngelo pa sonzo ba pesi lupango pa sonzo na ndima ke ba opesa pa sonzo lupango pa sonzo le akomi responsable na lupango na ye eza likambo atanto tikelaka nzambe tan asalaka na tan na ye ndebi to to vanda bonde bolo bakake ba comédien négligé na ngola oui toza négligé mais un jour to comme pe ba benga Mireille za na ngola et to la za moino za na ngola bo benga bango pe baya po to tinga na biso mutu te po mutu ale akoma kuna za kombo na seni a fini parce que selon vous pourquoi ba benga bino te bino ba oboza na ngola parce que tout le monde on dirait bato ba uta bande musu ba uta ba poto ba benga bango du cha auto ya kala mingi te na moni bango ba kekinga kati Ans Luzola auto ya kina moni ba kekinga kati mais bino na ngola non bozo appel ya kinga kati te banani bazo fina bino bato angola te muto azo fina biso ye mo ka miyebi nani nga yebi koma nga so na yebi koma muto azo fina na tange po afuta tika ya langola obeta ngati oyebi quand même muto ya kutane na lufu to bundela na lufu ya ponga ne nazala nga boye nazaka na nga na banga na nga ka nzambe apesa nga pema o nazo pema po so lobi lela longoli na moni ba finga ba finga ba tumini ibango be ba kufa mini nzambe lelo ana kanda ya kimutema mabe donc bino ba continuer osala mabe boni okoma te to banda kolela bino d'accord Mira Issa on liaka la bino pele ba on lia be bomba kati na ba on lia ba bomba boso bombi de koma ke mama kingandi mama tata kingandi d'accord mesdames et messieurs Mira Issa TV yangoyo bomoni yango bo s'abonner ebele bo partager ba film na bino nyonso surtout artiste Mira Issa bo bandozango awa banzonzingi ya Mira Issa ezali awa et puis ba émission to bo bando ya Mira Issa et puis ba artiste comédien mususu bo bandozango awa kaka Mira Issa ozape na journaliste na moko na kata chaîne ou jusque là ou engagé na mututé en tout cas jusque là on engagé mututé na tout choc na zana na journaliste te sauf que bino boza bandeko na ngai soki naza neti na besoin nazo préciser na obenga bino boyende na bengi bino lelo boya na sala droit ya réponse par rapport ya ba question pour mutu na ngai et comment ko sala nga passe na ba question ne bano pia nga kanda Mira Issa na Luanda vanda ka pamba te Mira Issa na Luanda za missionnaire na yebi eloko na sala na Luanda komi tungisa na otebeta ko pe libaku te ko tuna no pe ba question te poso na zongi na Congo au 25 na ndako no lelo lobi obwaka nga libanda e mais lelo na vanda place na za na omiyeba ke na futa ndako na nga na facilité na nyonso na facilité groupe ya Mira Issa tout choc Luanda ya ngoyo ukologa dadi akufaka na longola makona na yamba mona ta banderole pona olela dadi eliko la seke Mira Issa avandi pamba na ngola te yo mtu afala towa kuidadu ya cuidado. Ok. Cuidado. Merci beaucoup. Merci vraiment. Mati, moi trop. Je sais que dans Malobana aussi se présentait déjà groupe Tout Choc au Batubayebi déjà. Rapidement que toi aussi c'est moi en mars. Qu'est-ce que Mira Issa garde pour nous? Na Mikolo et Zoya vite pour na tout c'est un monde de Christine déjà azo sala ngasini. Ya Mira Issa ndeka mboka eza na ba maladie, toza na ba congé. Groupe ezana on a congé na bengi bango ya to vandi na to pe matozi la maladie ici là place na nga na répéta yango na maisha ba pesa ngango ve na ngai maisha apesa nga place na répétaka merci na Ira Chomba Blanchard Ira Chomba merci na Léguéré de Ferregola Rasta JR Melolo Léguéré de Ferregola Mozizo pa Kabila camarade na ngai mutu di moi Élysée lembe moi so alemba nzela avion tozo beta masoloka ya bateau ba mesana ko soutenir Mami Tumba molati si ya Mira Issa mettons-nous debout ça va déjà ya Mami Tumba molati si ya Mira Issa so Mira Issa la ta bien ka boye c'est que
mami tumbaza na ye wana pona rolatisa na ye Miraesa merci na ba oyo surtout balinganga mingi bino bolinganga te en tout cas pardon good pardon merci pour ça l'effort ya rolinganga Miraesa po Miraesa zana ka pona moi la Antoinette est-ce que visitez Miraesa Koutima merci beaucoup si vous avez besoin de bien savourer Miraesa c'est juste facile abonnez-vous na Miraesa TV pour avoir des news et des actualités. J'étais là avec mon confrère Nondi. Je salue Dekris Nimi. Je dis merci à tout choc Mobimba. Ok, vraiment c'est ça. On est dans la joie. Donc merci beaucoup. Bye bye à vous tous. Abonnez-vous massivement. Bon raté, c'était droit de réponse d'Adi Di Kambala, tout ce qui domine à business à Mbongo, Nzeta Moïse. Merci. C'est passé. C'est passé.